Alors, il y a un bien, tu me reçois là, non, moi, qui est. Biso to critiquer Félix parce que le président Congo nde to critiquer Mobutu nde to critiquer Moïse nde to critiquer même Kabila. Mais na tant Félix bino ezo choqué bino so to critiquer Félix pourquoi ezo lekela ngai. Ce que le voyez lekela nga pourquoi na ba masala nga mususu ya ba dikando benda to botama na ba na masasa na to kola na ba na masasa et comme ko soit bino so to critiquer Félix. Siko ngai tant tozala kola na yebeke biso to tozalaki idéologie moko mais siko tant Félix azwi bokonzi e comme neti tokaboyi na bino siko yango ngai nazomituna bino to boala na baparent na biso bando abetela no masolo nini po tout à coup tokoma na bino neti langage ekabwani ezolekelanga fort parce que tant tocritikaka Mobutu ekipaka bikolo te ezala mongwande ezala moswahili ezala motetele ezala moluba motu to akritikaka Mobutu nde wana baprésident mosusu oyo bayesima mais sikoyo ntango tokoma critiquer Félix ekomi bato mosusu balinga tribu mosusu balinga te bacritiquer Félix en tout cas na temps normal ngai nazo comprendre te bon nayebi te soki nde toanda kokola na bakini wana bino na bapale baparent bando ayebisa bino ke boya bacongolais te boza banani ou soit bajuif je ne sais pas mais biso sikoyo bayebisa biso ke on est tous les congolais makambo ya mboka soki bien te biso nyonso tokotaka na kati nango mais bino bokomopesa pasi mpe bokomopesa mpenza pasi quoi donc biso tozala susu na monoko ya koloba te so tomoni mabe pa Félix ekomi sikoyo ke bino bokotaka makambo yango yaya toza bamaster tokola esika moko ezala oyo akini ezala ya Afrique du Sud ya China ya States ya bacanada ya bapays nyonso bakote oyo tovandivandi mais puisque bino nde bozwela ngo na titre personnel wana ngai en tout cas ezolekelanga parce que naotosala publication nango moko boye namona champion Charles Akuna tomboki François Kalamba ya tomboki dernièrement kutu nasala eloko moko boye nani Arsène Mutombo kuna tomboki na jube kuna bango na les grands Manitou banani bana mai mingi ya baluba mais omoni eloko esalanga bien naosofélicité Jacques Chamba mon pote na rôle ba yoza exceptionnel parmi ba master nga mingi ya Kasai non na moni na makambo te ata jeune frère na Kabuya papi Kabuya na Montréal na assistant nga inana ba bilo mo bon mais ba tout susu otikali ekomi ko sa na pasi Paul Civil a jour wana ngana lo baboy otake ngai Achille Bope Chamba na lo baboy otake ngai ya sikoyo pourquoi ka bino nde bana mai na nga ya Kasai bozo take biso so to critiquer mokonza mboka bino mo boba ki mokonza ngo ya bato nyonso mais pourquoi bino bozo linga te biso to critiquer donc bino pona bino il est déjà parfait donc ça na ba failles mais il y a des failles ozo mona na alay ni pourquoi bino bolingi te ba lobela ngo ngai jusque là nazo zanga ba réponse na makambo na bino wana ba ni bon na yebite soki peut-être tito ando kola na bino bakini wana ba parents bando abetela bino masolo mosusu ke bo ba congolais te ponga na yebi ke biso na bino to aka ba congolais so bando la sabino ke boza ba juif ou bien boza tribu mosusu bien boza peuple mosusu unique ou bien à part siko autant Félix a eu pouvoir bo monique oui tellement ba boti na so ando sa biso to ba peuple à part moko ya biso wana a eu pouvoir comme ça to commissaire ya biso wana bozo mikosa parce que ngai nakola na bino bokola na ngai et puis napesaka exemple moko ata François Kalamba yondi moza na lelo so to vandi na yo c'est pour ça to a place moko yo ju cop moko ye wana o brancher ba monga ipo ebi ngai bien ebi ke no wana mutu na ngai za ata Paul Civil o brancher kutu ndeko mususu ya moluba te waza musika parce que ebi ke jojo mutu na ngai nde mo pe na ngai so likambo ye na ko brancher parce que biso na mutu na biso to ebi ke na bakini wana nde tokola na bikolo te tokola biso nyonso o umeli kutu na masano mo bosala mbule bele kutu eba même pas so amuta ekolo nini mais sikoyo eloko ngo sikoyo epesi biso kobanga na ta autant Félix azwi bokonzi bino tout bopesi position bon tant so po bino bopesa raison so nde balobaki yo nde babando critiquer biso ke moluba kozwa pouvoir te mais so bolobi bongo eza raison te parce que moluba asazwa pouvoir na Congo premier président na biso ezalaki nani Kasavubu après Kasavubu deuxième président légitime ezalaki Bemba et troisième président légitime à Congo eza Papa Etienne Tshisekedi d'où ba congolais tout nde ba votaye ngola sa moluba asazwa pouvoir na Congo siko ya Félix so bato bazoboya yango po eza pouvoir ya trahison
yango bato tout bazo boya pouvoir wana po eza ya trahison. Eza ya trahison, il faut boye bango Félix ndenge aza wana ba nini. Ndenge biso to souhaiter que ndenge akena ka ba Rwanda kuna asa age kizengi po abalusa match. Mais soki ya balusa ba Rwanda pe match, ba Rwanda pe ba benga traidor, a trahir pe bango kuna. Parce que ce qui est bien à biso, c'est que aza faux na ba Rwanda. Ce qui est faux na biso, c'est que aza bien à ba Rwanda. Bon, so on a trahir biso. Ce qui est assez racheté. Ce qui est racheté, c'est que face à sous trahison, sous pas ba Rwanda. D'où comme on est traidor, parce qu'il a trahi. Donc Félix Kombo yana ya traidor et longo ete tikali libela na nzoto na ye soki ya traidor et pas na biso te seka traidor et pas ba Rwanda parce que ba sala ba deal na bango ba yokana comprendre mais sikoyo biso so tozo critiquer parce que il a trahi les pays mais ezo soit bino nazo ebate pourquoi ezo soit bino toza ba ndeko toza ba master il faut to garder qui amitié na biso makamba Félix wana bozo ango normal so biso tozo critiquer c'est un président ya mboka oyo biso to mona makambo na ye malamu te ezala te za malamu pa na bino mais ekozala malamu pa bato nyonso te parce que même Macron bakritikaka ye bomona bino même Sarkozy babamba ye bagâteau Bush babamba ye sapatu en tout cas bozala na motema ya osupporte makambo oyo parce que biso tozoconsidérer Félix kaka neti président ya Congo tozocritique mais tozoconsidérer ndenge bino bozoconsidérer te peut-être bozwa ye roi ou bien bozocalculer que selon masolo babetela biso na bomwana libérateur na biso yeyo amonani siko omoni so bobenga Félix libérateur ngana bosa bino bo se tromper obi bo se tromper pour ani na bosa bino exemple moko omoni Obama tango azaka pouvoir biso nyonso ba noir na monde entier to sepelaka lokola mutako mo diriger monde na minute yo aza moto mwindu seki Afrique ebongi en tout cas Obama pepele. Et puis, il ne faut pas que ça ait versé mon Esaïe 19, 20 jusqu'à 25. Et le Bela sauveur en Afrique, Babylon libérateur, sauveur. Si vous bateau, tal bassin de temps. Tu vas mon avis, le roi Obama a pouvoir, c'est que version et kokisami pour l'Afrique. Parce que dans la Bible, quand on parle de l'Égypte, c'est qu'on parle de l'Afrique. Si vous batebele bapesaki Obama place wana ba éloge wana mais bakota suka Obama emoka ebisa bango abingai nazali sauveur to libérateur na mino ya Afrique te. Moi je suis ici pour l'Amérique a travailler pour l'Amérique ti abandana ti asilisa demanda na ye asale loko te pour l'Afrique batsaka wana batsaka pour l'Amérique il a travaillé aussi pour l'Amérique. Et ça, on a Félix. Félix, bati na place wana sont des Rwandais et il va travailler pour les Rwandais de Bandelti Souka. Nga nazo betana bino tembelelo na betana bino gazon. Soki Félix babandani a osala wana e Bandelti Souka. Soka bongisi kasa ita moko. Na ebite so ngala bino to Paris nini. Félix tia aussi li sakasa e ozalaka ndenge ezali. Ezala kasai oriental, ezala kasai occidental, nyonso mibale ezala ndenge ezali. Félix tia aussi sa pouvoir na wana Congo mobimbi ozalaka ndenge ezali parce qu'il travaille pour le Rwandais. Bolinga te, c'est ça qui est la vérité. Sikoyo doctrine obino bokoti wana ya fanatisme et talibino. Talibiso te. Biso tokozala na ba sentiment ya ki fanatisme au bino bokoti te bino bokoti on peut être par erreur ba parents banda ko sabino na bomwana mais biso to kosama bongo te c'est pourquoi bino tout bon danger na idéologie wana biso to kosama bongo te ezaka net na batango akala na batango akala avant banda lo ba ki c'est quoi le soleil tourne, la terre tourne autour du soleil, mais si quoi, tant que tu as obima, pour Aristote, tu as pas ignorance, mais Galilée, tant que obima, c'est pas c'est la terre qui tourne autour du soleil, c'est le soleil qui tourne autour de la terre. Et il me semble polémique, Galilée, va bombaye, va saler son déni, banini.
babi oyo eza blasphème boyebi te Joshua atelemisaka moi sikoyo ezala susu la terre ndeni yango bapapa ya kala wana balukelaka ye baproblème neti kaka bakangisa ye ti ayaki koluka bomaka moto après quelque temps baye comprendre ke te azalaka na raison ntango baye kopesa ye raison baye komona mpe ke calendrier oyo bando asalela kala ezalaka ya faux parce que calendrier wana kutu ebimisa na bareligion kala oyo bato bande koadore les astres wana bareligion na bango ya banani ya bagrec na bagrèce kuna bareligion na bango bagrec badie des astres na bango bande koadore bande osala sikoyo ke soki tokomi na hiver bango babia eza malédiction nzambe apinir biso après tant Galilée akopesa formule yana bachange calendrier bato bakomi baye comprendre sikoyo ke non te eza normal fo été ya hiver ya basaison baprintemps baautomne ya eza kaka neti bino bozokosama parce que boza baveugle tala omoni Kinzenga alobaka kaka na livre d'or baseri Kinzenga azoregne soko omeki kokritike palu ata moke bapapa na bakofinga yo bafingi na baboti na yo mais lelo loyo tosuka na bapapa palu bino siko peuple mobimba bosepeli na bino bozala bafanatique ya idéologie te ya pays te mais ya mutu moko tali bino biso tovanda loba na biso parce que Congo ça m'appartient Congo eza ya biso nyonso eza ya bino te bino bokovandisa biso te nga so na nini aloba makambo na mboka na ngai nakoma kobanga parce que ça va choquer bafanatique non wana etali bino boyeba biso mpona Congo toloba na biso merci